Puis la dame aza reconnaissant, wana eza famille biologique. Basala komba na famille ya mowei te. Parce que bango nde baza perdant, biso te. Lelo na famille na bango. Alobela bana ndeti. Hein? Azokotela nde mingi mingi bana. Bana baza bana ya ye be bana famille wana. Mama souci na ye ezalaki corps eya. On a fait les efforts, première dame na biso ayoki, asali tout, corps eye. On l'a enterré. Na na nga concert apesa bango pe te na loba yango chaque temps. Président JP Massamba, nini esalaki que corps ya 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 Gianni Fay ekoma ti Kinshasa, maman azolela que corps yango eyaki na, na cercueil ya malonga te. Oh non, ne dis pas ça. Oh, mais totali ba émission nde mwana. Ah, cercueil malonga Eyaki nango te. mpe malonga te. Déjà natiki bana ebele, peut-être bana 12, eza bana ebele. Donc faut totala survie na bango lobi, mwa eloko, mwa nini, tu peux penser aussi à la famille. Mais ba guerre froide boye esimba malamu mingi te. Opo toza na problème te. Toza wana toza na problème mpangi, toza na problème te. OK. Toza na problème te, tosololi très bien. Mais yo moko ozokende te otinda na famille. Botya cotisation te, mama apesi nyonso kutisa mpo na première dame na biso, mama apesaki mais biso ezalaki te. Nayoki yo tout à l'heure olobi que matanga ezalaka cop mpona Na bomba bazoyiba yango. Eh, bomba mpenza wana oza na raison. Nayoki olobi Jino tout à l'heure confiance awa te. que matanga ezalaka cop. Si. Mpona. Si matanga eza cop. Parce que boyokani te mpo cop na bino esimbi te. Très chers abonnés de MK Yokani Télévision, je vous dis merci énorme de votre fidélité sur cette chaîne. Merci énorme na renouveler toujours confiance na bino vis-à-vis de nous. Que Dieu vous bénisse de partout. Vraiment, toye lisusu, toza lisusu. Par rapport à l'actualité, n'avant ezali komema biso nde esika oyo tozali kokende. Alors pour aujourd'hui, nous avons accepté ou nous avons le plaisir de recevoir pour vous le président JP Massamba. Oyebi kazala monoko makasi, maintenant ye tokomeka un peu kobeta mwa lisolo na monoko wana, tokoyeba komikotisa na kati ya monoko wana mpo toyeba kogérer situation, comment ça va se passer. Mais Quel manquement. Serrez vos ceintures parce que nous sommes dans une zone de turbulence, une zone de complications. Soki ceinture eza serré, tokobima na kati ya fenêtre ya avion pamba. Président JP Massamba, napesi yo mbote. Merci maman. Na présente mabe. Oprente mabe obinelaka monoko makasi, compagnie na mama nga aza nde mona mboso, osali bien te. Mboso oyo wapi? Oyo ya leta? Nayebi te. Mpo mama Marie moto asikisaka mboso, hein? Nayebi te. Oyebi mama Marie? Mama Maria, oyo mama Yesu. Te, mama Marie moko alekaka ba mboso mboso. Namolati bien, hein? Merci beaucoup. Nalandi kaka yo ti Tout couleur. se paye ici bas. Ocomprendre, hein? Napesi bayemboka batala biso amoli mbote na Londres, napesi bien rétablissement masa nanga abelaki lingundu azongi, Mika, Nzambe asunga yo. Et puis bandeko nyonso ya biso na plateau, donc Nzambe azala na biso. Nazalaka nde monoko te, bino ba vérité boyebaka nde monoko. Oh, vérité kasi eza ça fait partie de monoko. Oh, po bon. Moto wana monoko te akokosoloba vérité te. Mutaka monoko nga nayebi mingi ezalaka leki na nga tonton elonga kala. Ya solo, hein? Ye asukisa po. Ah. Ye nde monoko kala. Ye nde Asukisa nani? Apo. Apo Firenze. Abi na kobeta ye na abi atika tanga na kini abi abenge abeti nango abenge baboro babete mpe kota nga abi avie nanga tia na se babomi na bango. Wana kaka na matanga to avant? Chic soki olongi ekendaka bongo. Ah, ekendaka na loyenge nango. Toujours. Président JP Massamba, ozalaka comédien, ozalaka producteur, ozalaka nani exactement? Bato bayebaka te, nalimbola. Jolie question. Un producteur aza pas artiste. Parce que mwa bafilm ebele tokomaka, scripteur moto azokoma aza acteur. Nga na joua bapièce ebele, jour mosusu nayebi pièce moko, deux, trois major akotisa mpe nganga mpe nakotisa ye, mais tolingaka kozala mingi na scène te. Ozalaka mingi na kokoma. Kokoma, oza metteur en scène. Metteur en scène aza artiste te. Oui, bon, je sais pas, nandimi te babenga artiste. Bo babenga nani? Metteur en scène. Non, aza kasi aza artiste. Bongo Lule Leandre aza nani? Mais ya salaka les deux. Kasi ya metteur en scène aza artiste d'abord. Artiste aza nani? Donc pour mettre en scène, il faut d'abord commencer par être Mais non, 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 moto to osala scénario, c'est un artiste. Oyeba ngo ndeni okaba barole ndeni. Faut ozala artiste oyo na notion wana, oyeba kojouer, okaba barole. Mpo namona baémission moko, moto na ngai oyo abelaka lingundu abiki, basalaka na vie mboso, azoba moto ozoloba aza artiste. Bon, na comprendre que age ekoli, moto azosala badifférence eza te. Oh. Artiste d'abord, peintre aza artiste. Oui, oui, bien sûr. Toyebi ke na Si. Monde artistique ezo engorgé, ezo Voilà, soki na engorgé monde ya bacomédien, Un producteur oka major, obenge nani? Major Bisadidi. Boyo aza artiste. Aza artiste, oyeba te? Non, pas du tout. Ngai nazo informe yo, ndima mama, batala so baseka yo. Oh. Si omona barole ebele, bandeko bajoua joua na Les Amis du Théâtre, ye moto adispatcha bango: yo kojoue boye, yo kosala te scénario. Script alors? Il écrit tout. Ok. C'est ça. Wana kati ya suka kaka na partie ya Non, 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 kedi boss avandi quelque part, baotala. Te, azo assister peut-être bato baosala. Non, kodispatcher même barole, c'est lui-même. Ok. Ezala major, ezala ngai, ezala Rémi, ezala non, nous sommes des artistes, mais tolinga tozala au four oyo moulin te. Ono jouer ebebisa jeu, okóma na sentiment wana. Wana carte d'artiste? Carte artiste nini wana? Carte? Lakisa wana. Faut tunanga baquestion fina, lakisa to tunanga oza na carte bancaire. Te, carte d'artiste nde nango. Tuna. Non, natambola nango te. Tuna bacarte ya banque mpe nalakisa oyo. Te, carte ya banque. Non, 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 qui t'a dit que zela sikoyo na rectifier yo? Zela sikoyo na rectifier d'abord yo. Eya mpe na bambongo. Zela na rectifier yo. Okendanga pressé te, po terrain ngo okende nango oyo ochavire pamba, oyo okweya. Ok. Mpo nga na oza journaliste, lakisanga carte ya presse na yo. Eza na kati na sac na. Ekomi kuna, kasi bobenga ye, alakisanga kaka bo. Pesanga benga mpe carte, Jean-Marie pesanga sac Kasanda. na nga. Benga Jean-Marie Kasanda. Moi, j'ai commencé à la télévision. Donc, na yo télévision. bimeli na internet te. Yo Na bima sali na télévision. Afrika Télévision, na SMB, otuna na journal. Oza na pay Comme slip? nani? Ozalaki no kaka casual, ozalaki na bano futu mpena. Oh, bano futanga ko. Oza na pay slip no wana, bulletin de paye, oza nango? Quand j'étais à la télévision, bien Mais sûr. oui, mais faut tambola nango po. Oh, na otambola nango ndenge Ah, nini? omoni sikoyo, oza na Mais yo passeport? carte, oui, na passeport na ngai na sac. Voyage, Pesanga na mboka sac nini? na ngai. Nga Mboka nini? nakotangela bamboka nakenda, mais c'est pas important, la nandimi te. télévision. Ah, Ondima omoni te. sikoyo. Yela ngai carte, passeport na ngai ya kala na ya sika eza wana. Pesanga sac. Osasi na nga. mikolo oyo. Oh. Donc Mais c'est-à-dire yaka, quoi? pesanga sac Nazonga na no nga. sikoyo. Mpona alakisa Oza mpe yango. na carte ya banque? Naa nango. Lakisaka sika mpe. Oza te, olakisa mbala moko. Voilà, Pesanga longo alingi sac. nga mpe natambola bongo. Pesanga Totambola. tosisa tembe te. Oh. Yo filmaka, cameraman Kokata vraiment komona te. ngo ogeye te. Po ye- Benda bakomi nini? Benda vraiment, bobenda ya nasanga mpe carte ya banque eza. Oh, naolakisa passeport ya kala na ya sika. Oyo eza Omona mpe mobutu. bavisa ekotela kati. Yo Omona. oleki Yves. Oh, bongo nazomona na oyo ya Brazzaville, bavisa Brazza. Visa Braza ezalaka boye. Mais yango na batie elongi ya Brazza ti. Oh, visa Braza. Boyo eza ya nini? Ah, omoni sikoyo. Bomoni sikoyo, yalakisa Ya carte ya sika banque. sikoyo Na yango. oyo akomi nini? Mastercard. Oyo alingi ademontre ngai. Ba carte Naza lokola- ya banque ya- Hein? Carte ya Ah, banque oyo yango. bongo oyo eza visa te, oyo soki Na na papa na ngai. carte Papa. oyo kosuka na kaka na bosumu. Papa, bakomi nini awa? Ah, eza ya kala. Ah, omoni- Ibe naza nango te, oyo eza ya biloko ya Tuna su Nigérien mosusu. te. Bato démontre, kasi alingi tokende kaka ya ibe oyo ba yango naza Yala nango ya mbongo na visa. kati, to vérifie. Papa, so funa tambola nini na bank statement? Eza awa, bako mpona kofutela. Tokata émission, tokende kaka kuna ti kata émission, tokende. Nga naza lokola bango te. Comprendre que nayebi kaka monoko. Donc c'est comme ça. Te, yo oza lolemo ti. Et puis nazolakisa soki Ah, iya, lolemo. fondation na ngai, tozonga cameraman Fondation, ekozwa fondation. ntango yo mokasi bakomi nini? Fondation Tokanisa. Oyo eza nini? Carte visa ya Fondation Tokanisa. Yebisanga sikoyo, structure nini oyo? Ya na Yamba mbongo. prise mama, bakotanga mambongo te. Ya Natanga bango bakarte. nyonso azalaka na fond na nini na bango, na nini na bango, mbongo ezalaka na kati, parce que y a quelqu'un qui est chargé Biloko. Na la banque, chargé Na ya poser chargé question. ya Chargé chargé ya nini? ya trésorerie Comment na bango, chargé ya nani, ya nini, eza ya Gabit. Tika Gabi ava na biloko. Ya mbongo. Tika Gabi asala émission ye na Yves. Ye moto akongolaka mbongo. Tika kokota Gabi na biloko, alingaka biloko ota osilika. Tika leki nanga vanda, tika Gabi, tika, tika, tika mama kozongela, tika, tika yasala makambo, baoteka balotissement na ye na moni leki, aoteka mapango na ye, tika, tika. Mais aza na charge na kati ya groupe, na kati ya oyo ya nani. Structure moko te na bona Congo oyo eza na carte oyo nazolakisa yo. Bomona yango, orgueil te. Structure moko te. Yamba président ya structure awa, je mets même coupé, aya na carte oyo alakisaki mbongo nango, batia yango na carte. Sikoyo oza rival na structure na Baza rival te, moto bandi yango, yo tokende okoya bongo te. Kaka yo totuna kasi te. Tout se paye ici bas. Oh. Oyeka lobi ti. Ozalaka contraire ya nini na bino, eza officiel oyo eyebani. Officiel nini? Structure na bino ya bacomédien eyebani. Ah, bien. Eza officiel. Yoka na yo biso sikoyo osala yoka. Eloko moko contraire, parallèle na bango to nini? Tozonga sikoyo, bato mayele baotala biso. Je crois fongola compte na banque te. Oui. Yo fongola individuel te. Oui. So fongoli ya société. Il faut ezala na carte. Te, naotala so nde ezalaka nga na mwa libanda. So oke na babanque, Ah. ofongola ya société, To ya baosengo ONG. statut. Oh, oh, société, c'est société. Baosengo statut, bapesa ba F92, bapersonnalité juridique. Exactement. Bakosenga yo badocument na mpo bafongola. Oyo eza ya nga te, eza ya fondation Tokanisa. So okokisi biloko wana nde bakofongola yo carte ya banque obe ya entreprise obe ya structure. Oyo yango eza na nkombo na nga, oyo omoni eza ya foundation Ecobank, bato baotala. Donc différence na nga na bango eza yango wana. Et puis de deux, so oyeba mba théâtre te, na expliquer yo, na Congo oyo toza na association mare ezalaka te. O association moko eza likolo ya bato, ezalaka te, ezalaka te. Toza kaka na toza na fédération eza likolo ya bato. Babengi FENAC. Moto moko avanda awa contredire nga, je mets ma main à couper. So acontredire nga, benga, tosala droit de réponse. Problème ya te. FENAC. Akoya. Ezali aza te. D'accord. Akoma na misala te, bambodi wabipe koka. Allons-y. FENAC eyali Fédération nationale du théâtre. Oyo bacréé yango na 1982. Kanga date, jour oyamba moto wana, tuna date bacréé yango, akoka te. Mosika te na. Voilà, bacréé yango na 1982. L'État a créé fédération mpo ekamba baassociation. À l'époque, association moko ezalaki te na 82. Bato babandi bathéâtre sika banini. Et puis na 2004, René Kimbanseke, moto moko papa alobe, asali association ya liboso. Ezalaki bosangana, ezalaki lokola Mboso ayokanaka te na Sans Souci, Kingana ayokanaka te na Ah, nani. Basangisa bango. Tosangisa bato, toyeta babale, tokutana baloisir. Moto acréé yango Kimbanseke, moto acontredire nga aza te. Na 2004 atie président, ba vice président, ye atikali fondé. Kopa pote eyeli na 2006, vi akei na ye. René Kimbanseke atikeli bango yango. Moni bango mpe ah, tosalela association motu te, tochange, tosalela association na biso. Ah, donc euta nde pa Kimbanseke. Mais oui, tokobengo te, totemi libre te, te Kimbanseke moto asala association liboso. Donc akoki mpe koréclame yango. Te, aréclame te. Nga na tie yo, bokamba association wana. Ntango nga nake poto, yo otikali ochange, otini na association mosusu. Mais baidée eza kaka ndenge moko, baloli yango kaka. Ochange kaka bakombo. Voilà, ochange kombo, osali oyo ya yo moko mpo dépendre na René te. Wana sikoyo nani wana batiaka wana à l'époque? Bayebi ti bongo, nano nayebi te kombo bayebi. Ye kaka moto aza ti sikoyo. Kasi asala eloko ndenge ekoma ye privé, asala eloko ndenge oyo ozoloba. Ezalaka nde privé. Eza privé ti bon, association eza ya l'État te, papa. Association eza ya l'État te, ezala tokanisa oyo eza ya privé. Dès que ozoloba oyo FENAC. FENAC oyo l'État esangisa, esangisa théâtre populaire na classique. Oui, kasi ezali fédération te. Fédération eza likolo ya baassociation. Association kozala fédération, omona te o Ligue des champions, kaya baassociation nde obeta bai na kati ya Ligue des champions. Kala ezalaka o Journée mondiale ya théâtre, fédération FENAC moto osala yango. Baprof nze esa koli, napesi ye mbote. Bango nde bano organise yango, bapesi biso bamietre tosala baactivité. Alors kwa bavie nze yango, balembi lembi na yango, yango ekomi nango bongo. En principe eza nde bango nde bakosala makambo wana. FENAC créé na 1982. Mais sikoyo osanganaka na baninga te, pwani pwani? Nasanga na nani? Na baninga mosusu basali mpe kaka bafondation na bango, banani. Fondation ezalaka moko na bastructure na bango, bastructure bango na baza bango. Baassociation, ngai nakozala na bango te, ngai nakozala partenaire na bango. Association na bafondation, tozalaka bapartenariat. Toza bapartenaire so toza na baactivité. Ngai na obenga bango baya baactivité na ngai, bango na babengisanga te. Nazala fort, babengisanga une fois, nazwa bana, tosalaka marche mo boye, totambola, me tomela mai te. Tosala 5 dollars, 10 dollars, 10 dollars, me tomela mai te. Alors ntango namoni ke baéchange idée na ngai bango eza so ndenge moko te, bakomi kocombattre sese na bino, na se retira na ngai. So bosala so bobenga ngai te, ngai mpe nasala baactivité na babenga bino te, mpo ngai nde na Congo nasalaka baactivité ebele koleka bango. Bango ezalaka ya mo le 27 mars, naka so moto akufi, ta bato bakufaka mpe rare, lokola nde Jani akufi mikolo oyo, bakor eya susu te. Vous voyez, alors na éviter na ngai kosassocie na bato oyo toza na même idéologie te. Mpo ngai so nasali structure, yo faut kota na idéologie na ngai, osadere badera na esprit ya visionnaire. Après okoti na structure ya motu wana, mais soki omoni ke tozocollabore, esimba te. Yango wana botambola so nzela moko te. Boto tozalaki ne basi, mwasi na mobali, mwasi na mobali kutu akufi, atikali. Botambola so nzela moko te parce que omoniki boza na même idée te. Mais oui, kasi ngai na ye vers, toye vers bino, totravaille en partenariat. Si vous avez un problème, ngai naza fondation. Fondation atravaillera ndenge nazala bapartenaire de part et d'autre. Nakobenga kulutu na ngai Harmonie na Londres, nakobenga docteur Songaba, nakobenga docteur Justine na Canada, nabengi, toye, l'union fait la force. Likambo nyonso totyango poids po fondation azalaka bongo, moto aboya te. Fondation atambola na bapartenaire. Toye, totie poids et réussir. Mais ce que yo olingi bakumisako bajale loku bandila kale molopo mokonzi, non, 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 non. Wana esimba te. Soki ngai nabeti lisolo ya bandeko oyo, yo osepeli te. Mpo ani ezalaka te, ntango akomona ngai te. Non, na Congo toza na doyen na biso, azali Ve Musa, aza na 85 ans d'âge, aleki yo. Et puis Ve Musa. Vivant? Oui, groupe Maboke. Abanda carrière na 1961, yo obandi na carrière te, aza en vie. Mama Impala, mama Moseka, fabeta masolo ya bato wana, respecte bango ta batika na se na moi. Nsima on va voir bino botika na se na moi, baza chaque type babandaka kuna bacarrière koleka yo, mais bato baolinga te, balingi nga na ye boye, ngai nde naleki bango, ngai nde na boye, ngai nasalaka boye, biso nde toyeba na biso te. Papa Wemba, bando yambe na babiro mosusu ezalaki te mpo azalaki Papa Wemba oyo mpo abetaka musique. Non, ministre oyo yambo par rapport ya âge na yo epese sur ye, ayebaka, atalaka: ah, oyo Papa Wemba, bokotisa ye. Bon, tout ça toyede mpo na Papa Wemba nini ete wana eloko te. Et puis bato ebele ele ozomona bastructure, so olongoli kaka bastructure, bamoribond. Comment ça, moribond? Oh, basala eloko te, basala eloko te. Structure nde ezobomba bango na nsima structure. Totaka balongoli kaka bastructure, eloko ya te. Sikoyo, est ce que déjà bokutana na, par exemple, na kati ya matanga moko? Parce qu'on vous a vu na matanga ya Gianni Fay, par exemple. Tozalaki wana ensemble te. Botravaille ensemble te? Te, bakombata ye, nga mesimba ye te, nabeti bango toro. Yoyaki na côté na yo? Oui, mais nga natia tuna bapeti nanga bilonga kala, bayebi so teke matanga na Chic Choc, elonga natiaki yango. Baboyi kutu te, baki osala pa major, mais bosala baréunion pa major, moto yango akufelaka, boyaka te. Mais boboyi na basala réunion, basala matanga na Echecheri, na famille artistique na ye oyo lelo bobenga ye Jani. Mais Jani moto apesi ye ngadia na ngadios awuta na Chic Choc Loyenge. Alors ngadia nasengi nga masamba wana, motu na ye honore ye, yango na s'imposaki, natiaka yango na Echecheri. Mais boke réunion, bato bokende na Echecheri te, bokende kaka na famille. Mais yo moko ozokende te, otinda na famille, botya cotisation te. Mama apesi nyonso, kutisa mpo na première dame na biso. Mama apesaki, me babiso ezalaki te. Nayoki yo tout à l'heure olobi que matanga ezalaka coop mpona na bomba bazoyiba bango. Bomba mpenza wana, oza na raison. Nayoki olobi tout à l'heure awa que matanga ezalaka coop. Si. Mpona Si, matanga eza coop. Parce que boyokani te mpo coop na bino esimbi te. Nakota makambo wana te. Moi, je travaille. Bauseless, bato batravaillaka nde te bazwa yango coop. Moi, moto atravaillaka akozwa temps te abanda olanda biloko ya mike mike wana. Moto oyo to atravaillaka akozwa yango. Nga naosala yango aide, nga naza fondation na association te. So moto akufi, moto abeli, na naotala Mirankiave abelaki te, basalaki hernie, ngai na naotala ye, amour et compassion. Nakipaka te gauche ou droite, mais nayebi ke Mira ye na moto na bango banini, nga kutu voilà, mais nakende kotala ye. Nasa bango ya compassion ezali nango, c'est-à-dire nasalaka eloko sans intérêt. Moto mo atuni nga: "Ah, mais tout ce que dépense osalaka, tu gagnes quoi?" Ah, bongo ntango botiaka badime, boganyaka nini? Donc olinga royaume de cieux. Ok, donc na système ya dîme. Mais oui, amour et compassion. Bango baosala yango coop. Tosali matanga, totika na mwa reste, topesi ndambo, totika nango pourcentage, tolie. Mais sache ke bakolia mpe ya yo. Seri mo oyoka te na matanga ya mama Shako, baaudio mpe ya sona mve na biso abimisaka ave ma imputu koyebi ebima, esala rage na internet part du lion. Eza nde bango part du lion. Bouffon, bouffonnerie. Ya solo wana? Si. Oh. Yo so omonaka bino boza presse te, mama, bani mpe mosala okala, totangeli nga baparcours banini, ota okenda na oyo te ya kala banini tutu. Mais yebisa ngai ke yo natuna question te ntango tosalaka. Nga nde baquestion, yo nde baréponse. Oui, mais nakopose mpe question mo typique, okorépondre mpe na ndenge ya vrai. Ntango tosalaka programme ya obsèque, totiaka presse na kati? Bien sûr. Programme nyonso batiaka presse, batiaka na budget presse. Yebisa nga, na matisa bacomédien bapesa ja mbongo ya presse yango? Ah. De natuni. Na bana bango mpe batia. Oh. Te, wana faut torevenir. Programme nini bakosala na bazangisa matanga ya presse? Ya Jani bo batiaki mpe. Programme nini yo yoka bazangisa presse? Oh, état de besoin batiaka na presse te, bazangisa yango te. Soki eza te, bazongisa yango. Bato ata 50. Il faut presse ezala na kati. Mami lelo obenge pamba yaka presse. Jamais, impossible. Batiaka na speaker, moto alobaka, batiaka na kome na Speakerie. Presse batiaka nyonso. Mais omona so tuni Yves bakuta didi ya chaka kuta lia te. Il fallait lia. Oh, eza droit na bino parce que bozoaider biso. Lelo to tosali émission boye, monde entier batali biso. Ata tobandaki wana, eza ambiance na biso ya début ya bambodi, nayebi ke bokolongola bino yango. Te, ezala kaka elo elongo eza te. Mais sikoyo komona ke ntango totiaka makambo na biso, totiaka bino te. Mais ngai nasalaka du moins na honoré presse. Yves abengaki nga: "Presse, oyebi ke bis eza te, tokozwa Jani ndenge nini?" Tala, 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 ah, baartiste babenga belonga kala, bato tu yango natiaki babisi 5 oyo ozwa. Parce que yango kutu ngai nangai natuna. Normalement na matanga ya Jani Fai, balobi que mama Olive azwaki, mama Denise plutôt, la première dame azwaki charge ya nyonso. Sikoyo yo, fondation eyaki na nini à part 5 mutuka na? Oh, nayebi eh. Boko po rapatrier. Structure mpe esalaki mosala nango. Structure nini? Structure ko. Ah, boniko bose émission structure nasalaki makambo wana. Bandi bilongo bebisa su structure, nasalaki makambo mbongo balongola corps, rapatriement corps. Première dame na biso, je vous salue maman, amisi mbongo ti corps eye Kinshasa. Nga natie babis e accompagner zwa population ekende koyamba ye. Yebisanga soki otiaki babisi te na 2 heures du matin, bato bakende, c'est que yango oleka inaperçu. Yango grâce na moi ke bato nyonso bayaki ya, tokendaki ntina aéroport, tolongo tokotika na cinquantenaire, bazongi na Echecheri, bameli balie bamikate. Bato bazalaki ebele na Mais c'est plus de mille et quelques personnes. Ondima moto ate ndenge nini? Yo omoni bato balobaki na mboso na aéroport bazalaki te. Tula mwisi. Bayaki te na aéroport. Apaka Godé Mpoyi bayaki te. Godé Mpoyi na bango kayaki. Si. Omonaki ye? Toyaki ne. Ah. Bayaki te. Bosololaki quand même. Opo toza na problème te. Toza wana toza na problème mpangi toza na problème te. OK. Toyaki na problème tosololi très bien. Et puis to accompagner ngam nasala ba formalité ya suka ya mwana mai était encore rayé. Po bato tout babimaki bakei na émotion kozala biso libanda ngam natika na oh nabima ma santé ozwi eh tolanda ti bato ya santé tozwa ba document mosusu tosigne nde toyaki na cinquantenaire. Contribution na nga deja yango wana. Soki otali video batiaka namonaka na esepelisa soki na nini na bouche autorisée te nazomema cercueil et puis ntina corbillard bato bamonaki te nazoma na corbillard. J'ai contribué deja yango wana. Mama akoza deja dépense kotia matanga na etie tire eza dépense pendant 21 jours. Yebisanga structure nini atiaki matanga place nini. Bato ke tolonga na bafamille. Yebisanga structure oyo atiaki matanga wapi. Et puis structure ozobeta bakambo wana, bastructure wana bavotour batiaka matanga place nini. Major eza immeuble bato ya hotel. Yebisanga batia matanga. Batiaka matanga te. Babengaki bato kaka na etie. Oh, babengaki te, bayakaki soni nde bato baye na bango ndenge na bango moko kobatama. Bango yani banati oyo obatama ndenge yaka na oti. Ah, oyo so na ye boye bamona nga bafilme nga te. Oh, ozobanga nani? Moto ya so mosolo aza te, ozobanga nani? Bayaki nga na sepeki na mo mutu na nga Johnny Nsakala ayaki ah pe Johnny ye po ye abi ah babe ko ya te ah non sani na ye la o Johnny mutu na nga nga nazwa ngala na chic choc loyenge abi osali bien. Talaka yo mutu ozo organiser. Vraiment, on avance. Président JP Massamba. Nini esalaki que corps ya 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 Gianni Fay ekoma ti Kinshasa, maman azolela ke corps yango eyaki na, na cercueil ya malonga te. Oh non, ne dis pas ça. Oh, mais totali ba émission nde mwana. Cercueil malonga eyaki nango mpe malonga te. Cercueil malonga te. Te mama akotyela mwana ete tika tika po pardon oyoki bien te tika tika. Ah, mais video ezali oyo tokoki kolobela. Ah, c'est mama koloba cercueil eza malonga te. Te bato oyo bazwaki ye bamemaki ye ti awa bambome ye te, baye na ye na bacondition ya bien te. Mama akolobaka cercueil ezalaki malonga te. Yaya po ntango bacercueil yango ezalaka ndeni donc mpe bakomaki komba Fay Gianni Fay ezalaki mabe etengamaki balongolaki l be le be la te. Mama akoloba langage wana te, je pense pas. Ba mama souci na ye maîtresse ntango na filme ayaki souci ya mama ayaki na bacercueil te, amona ata mwana na dernier jour na cercueil. On a fait ça. Ce qui est important, maman asengaki corps eya, corps eye bakundi. Deuxième etike tozala nde otya pierre tombale et le reste etike nango eza badivers. Eza divers, bato bazolela, famille azobelela, olobi eza divers. Mama esi bakundi ye te, Gianni bakunda ye nano te. Esi bakunda ye ti. Mama Gianni esi bakunda ye. Gianni esi bakunda ye. Mama souci na ye ezalaki corps eya. On a fait les efforts, première dame na biso ayoki, asali tout, corps eye. On l'a enterré. Ata bato bakundaki na cercueil soki ya million, il devait pas rentrer. L'homme est parti. Totala ndenge atiki bana, tobokola bana na ndenge nini. Soki tobandi okende ba petite détail ekoma oyo te balataki bilamba ya bien te. Nasepelaki na chemise nalataki na kati te. Yango tokoma ba détail wana. Mama, ça vaut même pas la peine. Wana vraiment eza ba non sepela na terrain wana te. C'est pas bien. Mais cercueil oyo ewutaki poto eyaki. Yango wana. Yango wana ekundaki. Bon, nga nazalaki na mbongo ya changer sur cercueil. Ah, basonaki te. Quand le même cercueil basomba na poto yango tokunda ye. Omona te ozalaka te na enterrement. Nazalaki te. Se ozalaka te, se ozalaka. Nabelaki miso esoki. Namonaki ozalaki na problème ya miso ya solo yebisa nga. Mais ah komona omonaki kuna problème ya miso eza na problème te. Nalandaka na oyoka. Émission so eleka na oyoka. Bon koyoka na komona eza ndenge moko comme aveugle. Na banda komona te. Oza na cas lokola aveugle ayoki pongi. Batakaki ngai miso emonaki te. Aveugle soki ayoki pongi. Boyeba ndenge ayoki pongi. Po akangi miso. Aveugle eza miso esalaka te okanga miso. Okanga miso boye. Bon miso ezalaka te ezalaka ndenge wana. Ezalaka boye. Non, aveugle miso elala déjà. Bon soki aveugle akufeli moto explique ndenge moto akufi. Oh, bokosala basini. Bosini ye aza aveugle. Langage ya aveugle ezalaka. Aveugle ezala langage. Oh, mama mama nzolo bana. Oh, mama langage ya aveugle ezalaka basimbisaka bango ba nini cours na bango basimbisaka wana so basimbisi atangi. Ezala bongo. Aveugle ba na tout se paye ici bas. Oh, comprendre. Merci. Ah, efutami mpenza. Très bien. Toutefois, nazoki mpona loba nini mankaki kasi bambome kasi mwana mwana ya moto azoya. J'étais pas en Europe. Mambesama en Europe, ezalaki wana te. Ezalaka fondation koyeba pe te. Non. Mais nango tuna tout ba détail te que c'est bombomé déjà. Est-ce possible non bayebi que corps ezoya. En principe corps so euti poto dire nango ewumelaka te. Basali nde trajet ya molai. So corps wana te elongo nango lelo ekomi na pokwa 2 jours bokokunda moto. Mais ntango baye sikoyo corps eke nanu mercredi babimisi ye. Balalisi ye kuna na Europe alonge na pokwa wana jeudi akomi Turquie. Alali ti na ba minuit wana akoma transit akoma awa. Après tosali sur programme moko ya molai tokunda ye mardi. Tu vois badécalage wana. Mais ntango ekomaki, bakoki koembaumer mbala moko te? Bambome bango ndeni? Comme déjà décomposition, bambome ndeni? Ayaki na zinc, zinc ave bakata yango, bafuta mbongo, bafuti baexpert, bakati yango, puis babongisi motu. Biso ozalaki na kati ya morgue, baofongola, j'étais là. Donc corps ne ebanda kobeba? Bon, nzoto eza elembaka déjà. Trajectoire wana asali wana, et puis na direct ozwaki, c'est normal, akota malili te, fallait corps esala mwa voilà, esalaki bongo, c'est normal. Ok, c'est normal, esalaki bongo. Mais sikoyo nazongi yo lokola fondation, bitumba oyo etelemi entre famille ya Jani Fai na Maxi, yo okoki kointervenir te? Te, aza mwana, basala yango. Bitumba eza te, ezaka bamésentente, bakobunda na Marcel. Marcel mwana, Marcel aleli ya na ye, c'est tout. Tozala reconnaissante, la dame alongwe poto, aye kolela yaya. Et puis la dame aza reconnaissant, wana eza famille biologique, basala komba na famille ya mowei te, parce que bango nde baza perdant, biso te. Lelo na famille na olobela bana ndeti azokotela nde mingimingi bana. Bana baza bana ya ye mpe bana famille wana. Bana baza bana nete, baa bana ya famille. Akoza mpe avocat du diable ya bana te, akoloba na ye, mais tozala avec modération, parce que famille oza blessé, eza famille na bango. Solo bazwi mbongo, bakambeki bana bango, tosala eloko moko te. Mpo soki mbongo oyo eyaki wana, il paraît te ke mbongo mama moto apesaki, mais nga bapesaka bango na bana te, bapesaka nde baterre, bakabolaki bana. Mais ntango bakie, bangi na considération ya famille wana. Bapesi mama. Mpo soki mwana moko ya Jani asalaki video, je pense pas corps oya, mais tobiki toutilisaki mama. Si batika, si batika côté ya famille na biso, totika côté ya bamarxi, batika baguerre ekoapporte biso nulle part. Po marxi aza na poto, ape sansa atala bana Jani atiki na poto. Oyo biso toza mpe côté oyo, toza mpe na sanse toyede bana wana oyo batikali. Jani atiki bana ebele, peut-être bana 12, eza bana ebele. Donc faut totala survie na bango lobi, mwa eloko mwa nini, tu peux penser aussi à la famille. Mais baguerre froide boye esimba malamu mingi te. Baguerre froide boye ekosimama. Tozokende malembe malembe na suka. Président JP Masamba, osali combien de temps na théâtre? Combien de temps? Hein. Eh! Baannées combien? Nga na ye na monde na baannées 80, ba 80 quelque, naza na nini, nga na théâtre, nga na bana na bana ebele oyo babini banzoi bakuta nga. Baartiste mpe ebele bakuta nga, oyo bagrand ebele bakuta nga. Nga azalaka déjà, ngai à l'époque dans mon na père son homme vieux Doudou Ngafura, nde moto ayanga nanga bamonde oyo naloba yango chaque temps, père son âme, mon vieux. Nga nayebaka déjà ba Nyoka Fromongonu, bato ebele bayebaka ye te. Et puis nga nayebaka père son âme, père na biso, koko na biso Albert Likeke Mongita, yo oyebaka ye te, hein? Mongita, namoni na Mongita Ward nde nasali barecherche, namuti omona ye. Omonaki ye? Nauti komona na ba YouTube, baface, ba Google. Ese akufa déjà. Akufaka? Akufa peut-être yo nobotami te. Akufa na 84, le 24 mars 84. Père wana déjà akufa déjà, père wana biso tomonaka bango, ozo comprendre? Donc na courtoyer classe nyonso, namona Masasi koya na ye na groupe Salon na 86, namona bavieux na biso, baebale mondial ntango akufa na 90, vieux Charles Matufweni, ebale mondial, namona bamopepe, namona bainga, namona bato wana nyonso tozalaka na bango. Bato oyo nyonso mwana natiaka na kati atokanisala 90, namona bango. Bayebanga mpe na kombo mpe à leurs âmes. Namona bango na courtoyer bango, baingo, bakingo mwambe, babebe, bajamai kolonga banani, ve na biso akufa na Kitokimos, tout namona bango, groupe Maboke. Donc Maboke Ngalema. Maboke Ngalema ti Maboke Ngalema, ye ayaka koya, groupe ezalaka ya ye te. Donc namonaka bango nyonso, bagéant wana ya théâtre, mpe à leurs âmes. Yango Nzambe atindaka ngai nasunga baveuve na baorphelin, mpe na aide bana na bango, na aide mpe mpona promouvoir culture. Donc voilà, koya bato ebele namona bango. Koya bato ebele mona bango. Okoka nde groupe te, kokamba mpenza groupe? Non, kokamba groupe nini? Nga à l'époque d'abord j'étais trop jeune, à moins ke nakota na groupe ya bato. Bagroupe kala ezalaka ebele te. Toyaka na groupe Maboke, toyaka na groupe groupe Maboke na 60, groupe Salongo na 76, 75 groupe Salongo, toyokoma na 79 groupe Nzoi, toyokoma na 80 Minzoto Welawela, et puis bagroupe privé ekobima na ba 90 ekele, ba 89, Sisok Loyenge sanso asali ya ye. Nakoki mpe nakende na bagroupe wana, mais ezalaki don na nga te. Nzambe atindi nga na passion ya kosunga, non ya kokɔta na scène. Baerreur ebele eza na baartiste ebele. Talaka nde baartiste babomani bango moko ya ntango tozosala production, babi tofuta bango mabe, baproduction bafuta mabe. Ta bango bazwi sikoyo, bango mosala baproduction ekomi likelemba ya kotournele. Ngai babengaka yango Régie des eaux. Nga mpe ntango mpe oya, nga mpe nasali, nasaleli yo Régie des eaux, mbongo eza nanu te, mais baproducteur babomi mosala. Et puis bango moko baza baacteur, bakomi kojouer, bakomi mpe so baproducteur. Yango momoni mosala pene ekenda bongo. Ye moko mpona yo, YouTube eye kobebisa nde mosala. YouTube eza d'abord biso te, toyo découvrir yango. Oyebi ke moto aya na système ya YouTube na Congo aza nani? Nani? Caleb. Bienvenu. Tokebana. Ye moto ayaka na bacope wana kala, mpo Caleb abanda Banigeria kala, jeune wana. Ye mpe moto ayaka na bacope wana déjà, ba YouTube oyo bazoloba oyo wakanga. Caleb abanda yango ta ntongo, ocomprendre? Donc c'est-à-dire ebebisi te, eye kopromouvoir baartiste bayebana. So lelo ba YouTube yango ezalaka te, tongo oyeba bato mosusu te, baartiste ebenga babima te. Tala kaka Mira Nkiamva, atiki compagnie de télévision nemo TKM, bakanga émetteur ezika, aye na YouTube mpo amonaki eza makambo. Yo mpo otiki mpasi, ozalaka na nini na oyebi, ozalaka na Télékine. Télékine. Chaîne moko akala boye. Bon, nga nazala Télékine. Ezalaka na Télékine te, bachaîne moko akala ezalaka na bambinzi ekufa. Africa Télévision. Ah, wana eza lelo lelo batene te. Donc bachaîne mpe na makambo batene te, mpe ebotami baartiste mpe babotami moko mayebo. Coup de chapeau à eux. Ezo évolue bien to évolue mabe? Owumeli, otali, osali, otali plus de 2 décennies na kati ya mosala oyo. Biso ta tokola, tokala barespect moko oyo lelo baimpolitesse ekomi notoire na théâtre. Nzonzingi nde eye kosala makambo, bana nyonso babima. Mais à l'époque olanda Salongo, ozolanda Nzoi. Nzoi d'abord onoyoka na radio e mongo ti tengesa na osala yango fusion na groupe Maboke. Il y avait pas des insanités po omona ata omona ata partie intime ya linga, omona yango ndeni ya sipi, omona yango te. Basere na biso torespecte bango, impossible. Et puis baosala théâtre mpo baéduquer kaka masse, en vrai sens de mot. Bathéâtre Mobutu, Salongo, ntango Mobutu akendaka pa Mao Tse-tung, bazwaka ide wana. Ntango azwi titengesana, basala yango eloko moko ya révolte, kolakisa bato culture, koteyaka, kotala na politike te. Utiliser le théâtre mpona eza kwa arme oyo bano utiliser. Concert na bafamille, ezongisa na famille, bakenda na angle wana. Ezalaka no, eza lelo te. Lelo ekomi showbiz business. Okotika face. Nastro nini, namona botiki nastro mpo bato basepela na bango nango. Okotika mpe bamipende na yo mpo ozwa libala poto. Heureusement. Olobi te. Te, yo te. Bana na nga bakotiaka mpo moto akotiaka esprit ya kishege na théâtre. So tokuti tokanga, eza baposo te. Ah. Poso kaka moko ya groupe ya nini, ya Prince Dire. Ye moto aka na komela cigarette, ye moto aka na esprit Kishege. ya kishege. Poso, so oyeba histoire te, poso moto abanda yango na Prince Dire. Wana mama Nzonzi nkuti yaki na Prince Dire. Donc mwana moko ya moke, mo cigarette, petite oyo ndenge oh, lokolo moto azwi, apesi ye, yo poso, yo etabe, yo kingani, cigarette ya bayanke. Donc moto akotaki yanke na théâtre, c'était poso. Napesi yo mbote, noko na biso alingaki biso te, bope ya son homme. Donc voilà un peu monde ndenge ekomi. Noko alingaki bino te, olinga oke kuna. Ayebi ye mo, ayebi code nayebisi ye mpe ya son âme. Akoloba. Donc théâtre ebanda boso, bana baye sika, vague ya sika, impolitesse ekoti, manque ya respect ekoti, baoyo baza mpe poli bazali. Eshokaka yo mpe komona bongo? Hein? Mais oui, esoki nga te ndeni na mutu ti nga navanda boye, naokunda mama moko akufa bosi, nalimbisa na nga baleki wana, basalela nga live mpo nakokunda mutu, namisi mbongo na nga na poche, nakunda mama makila. Eloko eshoka nga na vie nde yango wana. Même bana na nga babengi nga na libanda: "Papa, what going on? Why these people, they show to you like that?" Bana, pourquoi bato baofinga boye? Mponi mama moko akufaka 4 jours, bambome te, nga nabe koambome ye, basalela nga ba live impossible. Sikoyo baofinga mpona osali nini? Mpo osali acte ya malamu. Il fallait osala nini? Fai nasala te, natika bango basala bacotisation, basala na ndenge na bango. Pourquoi nga nake kokunda mama makila? Ah, ka nde olobaki matanga eza cope, hein? Donc balingaki te yosala mpo bango bakangisa Très bien. mbongo na bango. Nga nasalaka na cope te, nasengaka aide par place moko te. Nasalaka amour et compassion. So nakoki te, nakobenga de la foi, pasteur, songa eloko boyeboye, osala nini, obi jour mosusu nabe lisolo. Pasteur ayebisanga likambo moko ya naobi bango alelo na émission, abi abinanga prese, obike yo nani obenganga te, pesanga ota nga na problème. Yo ozalaka badossier ya bato, badossier ya bato, badossier ya bato, nanu te oza motema ndenge nini? Pasteur azolanda ngai après, ozonga abi oza kaka ya Nzambe mpo oza tokanisa po jamais si tovanda na mwana mai, nasenga ye eta major zolozolo azola nzimbu. Mwana mai nanga komona azola nzimbu, major bisaleli, topedaka baka bato, jamais nasenga. Eza lolenge tozalaka kokaba, babotamaka nango, voilà. Sikoyo, président JP, nakomi na suka, natikali na deux questions mpona clôturer. Yo omoni plus de 2 décennies na kati ya théâtre. Si. Omoni ndenge nini théâtre ezalaki bien? Olobi impolitesse ekoti. Si. Omoni ndenge nini bana oyo nyonso bazalaki liboso mpona koéduquer na baoyo baye lelo mpona teka face, teka nzoto, ozwa mwa mobali na poto, ainsi de suite? Ngai lelo question na ngai ezalaka Démarche nini bosalaka mpona koyeba kosangisa bandeko mibale boyebi ke lelo oyo basalaka fierté ya théâtre, oyo bayokanaka te, oyo ekóma kobota na baémission na bakofingana na makambo ya pasi, oyo na kociter Sila Bisalu, Mams Pomba na Bellevue? Bosala démarche nini mpona koluka kotya kimia na makambo wana, bino baancien, mpo bino boya bayaya na makambo wana? Ata na âge. Ata na âge, bomona bango ndenge baya ntina ndenge bakomi lelo. Est-ce que ça vous gêne pas de voir ça, côté ezokendele ndenge eke eza mabe? Ah bon, ngai naloba yoka bato nga na nga conseil apesa bango mpe te. Naloba yango chaque temps. Baosala ta na bango, baosala ta na bango, bateka, bateka baproduit na bango. Mais bato oyo baza tout autour na bango nde bakosubir conséquence. Comment ça? C'est-à-dire bato baza tout autour na bango, oyo kote oyo omona Anna Thérèse azofinga Kingani, omona, apesiki exemple, omona pasteur patron azozongisa bakingani, bitumba banzoko, bato bayokaka mpasi ezalaka matiti. Botika moto epela, ekufaka moko. So botyango ka nde ekende oyo mosusu, bobeti na ndongo kara. So botyango nde ka bovanda boya, mais so bobeti yango 12 conflit liboso eza bango te. Bo bato liboso na tete bayokana te, bamikolo mpe atete ebele bayokana te, toyebi te? Si, bamikolo mpe ebele bayokana te. Vie Shaba ti akufi, eya mpe na bato ebele anoswana bango te mpe asona neti ye anoswane te. Anoswana ye te? Si, ti akufi anoswane te. Bango baye basola te? Jamais. Babebana makasi na ye. Bayebelani kama mosala. Ah, question yango wana, bayokana mpe te. Yo kati na monde oyo bato baleli Jani, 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 ase bato ebele banoswana sepena Jani, non? Dadi, baleli Dadi, Dadi, bato osana Dadi. Pululu akufa, namona moko alobi na ngai: "Pululu okei, ngai ma natiki mamba théâtre oyo, nga Pululu okatisi nga théâtre." Mais lobi namoni otourne. Oh, tika boye, mazolela tiki théâtre eleleli kaka le mosusu. Bokundani nga na mama. Bakunda okomi ote na okunda susu te. O ngai okei bona osala susu te, ngai na olia susu te. Omoni mpe alali mpe azoronfle. Oyo bako olia susu te, oyo olia ndeni? Donc c'est à dire les hypocrites baza trop. Bato bakomaki place ya bima, aza na respect place ya uta te, aza na respect place ya nzonzing nzonza mabe. Motu to azalaka na source na ye, source nde epesi force omata. Quand tu respectes pas les gants, eza pasi. Biso torespectaka baene nyonso. Ngai na babengaka bato tu bamikolo. Yo respectaka baene, ozopesa bango bakombo, yaya. Napesi kombo nanga bo Mboso, eza kombo na ene aye neti obengi Mboso, eza insulte te. So obengi mutu ene Mboso, eza insulte? Mboso ya mokolo te. O Octaninho, Octavio. Ah voilà, ye moto opesi bakombo. Nga mpe nayoki. Yango nazoloba, so nabengi mutu Mboso, ese na insulte ye? Non, aza mokolo. Ozo contredire bayaya, eza normal te. Na contredire banani? Mpo na contredire banani? Bayaya, bango baza na structure, bazogérer. Yo ye en parallèle osali makambo na yo na ndenge na yo. Mais ali problème na biso mabe eza nini? Mpo bomesana na Régie des eaux. Eloko mosusu ye bolingaka te, bomesaka na Régie des eaux, mai ezokatana, mai ezokatana, SNEL, mai ekatana na SNEL, bolinga courant ekatanaka. Donc boki place mosusu ya te. Yango na Congo il faut structure mosusu ezala oyo ezali, mais oyo esalamamba bien. Donc bino eloko esalamamba bien bolingaka te, bolingo omesaka na mavwanga na bivungisi. Non, pourquoi? Oh, yo fasanga na ndoki. Mpona idée na yo eza bien. Monde oyo esi ebeba. Oyo alobi eloko moko capital to tokosala album ali: "Celui qui n'est pas avec nous est contre nous." Mona monde oyo poison ezali. Makasi. Moto alingi nayoka ta bamabe ya Yves. Ngai si batonga ngai tona Yves, bafai baotonga ngai Yves, nakuta mpe Yves wana toka lisolo, baotonga ngai Yves mpe aza wana. E Masamba aleka mbongo, balobi, balobi, balobi po banana na ngai na koti. Sikoyo lokola Yves ayebi nga, bato tu bayeba nga, bayaki na ba na ekiri kaka basego banani bavandi otonga moto, bato bavandi sikoyo nie baotala moto yango otonga akoti Masamba wana, alobi yangaka, aloba nga mpe na telemika. Bon, mpona ye soso lisolo na elengi na nde otya koma te, nga mpe nayokaka azalaka bongo. Wi papa, nazoyebisa yo. Ayebi yo te? Ayebi nga te. Akalifie nga biloko nyonso ya mokili. Ba Yves bavandi mpena bababa, obiki bandolo batie mpe loboko boye, batakinga bazonga nsima te. Ntango ngaka asilisi, nayebisi: "Ok, ah, moto yango ozoloba eza ngai yo ni Masamba?" "Oui." "O tv eza yo te, nga nayebi ye bien." Nayebi o bayebisi o kasi moto azoloba Majipe Masamba nde ye yo te. Akomi ovie limbisa nga mpe nayo kaka mpasi baotonga yo, nga mpe na yanga nabakisaka munga. Donc na mokili oyo ya des gens oyo batala biso na télévision, basepe na biso kaka te. Afingi yo. Baza baoge ba bavantard, alingi oloba nasa bacarte ya banque, pourquoi? Oh, nga aza fondation, fo nalakisa obeti nga mbodi, fo nazongiselo mbodi. Obeti yo nde mbodi? Kasi ntango obeti bambodi, lakisa bona nde monte yo nde obandi makambo, nalakisi yo. Et puis ntango ya bango na plateau wana, bamboso batu consort na babimisa mpe ya bayenga na beyenga, tuna bango baquestion wana. Papa Eyenga, so babimisa yango, ezala te, ezala te. So lelo balobi batika bastructure nyonso, batika yo, okoka makambo? Bo basiti basala nini? Structure yango esala nini? Structure esala te. Koma na mboka mobimba, ngai nango tika kaka ngai nazala ngambo ngambo te. Fo barival bazala, famille théâtrale fo ezala, union sacrée fo ezala, et puis biloko ebele fo ezala. Donc voilà. Ça va, tokomi na biso na suka. Un mot de la fin pour débuter. Nzambe alola pambola yo. Merci chéri, na sepeli no mingi. Merci. Olati bien. Soki okabela mwana na ngai ata bilamba oyo ezala bien. Merci na ton Yves, merci na cameraman. Mwana nde fois tindela ngai yaza kuna. Ah, c'est bon, aotinda, c'est bon, azwi mpe tobwaka mpasi te moko. Merci beaucoup. Nzambe alola pambola bino bato boteni biso rigueur te. Ezalaki mpe mavwanga na début, mais oyo Ambiance petite ya sœur tournage. Toza na ye vraiment même moral. Boteni biso rigueur te. Toza na une grande activité le 29 juillet 2024 na Saint-Joseph, prière à l'intention ya baartiste bakenda. Yo moto oyebaka artiste, oyebaki ngani, yaka tobondela, yaka tosambela mpona na Saint-Joseph. À partir ya 10 heures toza déjà wana, messe d'action de grâce e baartiste comédien nyonso e chaka Congo, odadi o nani, tobondela mpona Bongo bango. Bosengaka aide te mpona baaction de grâce? Kasi osengi aide yango na aide bamopa na yo, kolo chaîne ezali yo be motu mosusu. Ngai oyo kaka, mais sikoyo aide fosenga nde bango kuna. Ah, bandeko bolingi osunga biso na activité culturelle wana, une grande activité, baveuve na baorphelin bazala, bocontacte biso plus 243 89 89 97 076, plus 243 89 89 97 076. Obengi ngai o mai o jus oyo na otinda baspaghetti na osala carton mpona baorphelin, baveuve bazala. Promesse eza na la juillet, eza welcome. Yango. Tozwa yango heure yango oyo botinda. Soki botindi mpe Yves, komonana te. Soki otindi mpa na nga moko, ekoma. Merci beaucoup. Merci. On est arrivé à la fin. Merci na Josué na nsima caméra, merci na bato nyonso baassistaki biso na bando boka bango toa mokulu awa. Donc ici là te, on se revoit très prochainement sur cette même chaîne, sur ce même plateau, avec un autre invité ou une autre analyste. Oui.